na nzambe nanga parce que miracle ezaka ya Yesu. Apesa accès na diable était à côté na domaine na miracle. Ayo, na kati na Matthieu 18 nga balobi, batala motema na yo koleka biloko nyonso nde vie ezali. Vérité qui sert nos frères wana te. Mon entier, botalelanga. Congo température, ya maman Rosette et la fleur. Nadambu. Après avoir défilé dans site Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous avoir information à temps réel. Congo Température. Et y a mon pépé Asiga. Ya Tobina Congo Température. Et y a mon pépé Asiga. Badonda te poani. Bana poto bana mokili mobimba. Vacancier vacancière. Awa tozali bongo na place Rosette 1 Rosette 2. Bino mozali komona nyonso osakana na mikili okuta nango awa. Donc place Rosette 1 place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to pe Bruxelles to États-Unis. Awa oyaka na bilamba to valise na yo nyonso okuta nango awa. Groupe électrogène industriel local à l'entreprise ya minene. Bana poto tuko awa kozala desite. Contactez biso na numéro oyo pona ba réservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1 Rosette 2 bino mozali komona ba réalisation no ezala te. Alléluia. Onero pesi basala nzambe tikezonge na yo. Notre bisika nyonso konyata matambe na yo bakonore yo. Te bénisse. Vanda la kombo na Yesu. Merci. Amen. Bon dimanche. Bonjour tout le monde. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. Amen. Alléluia. Amen.
nzambe telemaka batukolaka nga nde na molimo. Yes, my Jesus, Korachide. Merci Saint-Esprit, parce que tu es là, le Dieu d'Abraham. Tu es là, le Dieu d'Abraham. Himereshide la saka, alléluia. Merci le Dieu capable. Merci le Dieu de faveur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nazana ni djambe la bikam. Nalobalatina na yo liboso ya basante. Naza rien. Mayele kutute. Na sengi sagesse intelligence vient de toi, Dieu de gloire. Comble-moi. Imereshide. Nalobana yo zambe. Nyonso la kosala lesiko. Ezala ainsi dit l'Éternel au nom de Jésus. Amen. Alléluia. Mettez-la nzambe maboko. Alléluia. Amen, amen. Il est qu'on a mkolo alelo. Na ebi ke na ebi kolobate, mais na aide à Saint-Esprit à kosungangai. Alléluia. Le note kolobela pour la histoire ya Abraham. Amen. Tokolobela pour la histoire ya Abraham, mais thème la biso ya lelo ezali crainte de Dieu. Alléluia. Thème la biso ezali crainte de Dieu. Pour la ebi ke na kobanga nzambe nde bisika oyo alliance onzamba sala na yo nde komimonisa. Na kobanga nzambe promesse onzambe alobelaki yo nde ekokokisama na bomoi na yo. Alléluia. Dimanche passé batalisaki biso koma mondimi mwana na nzambe chrétien il faut atambola na maturité spirituelle. Siko dimanche oya lelo na koyebisa yo comment il faut obanga nzambe parce que na kobanga nzambe nde komemela gloire liboso na yo. Na kobanga nzambe nde kopesa bomoi na vie na yo. Na kobanga nzambe génération na yo nyonso ekovivre abondance, prospérité, longévité. Na kobanga nzambe ata banguna baye combien ato lali lokola bébé moyeba simba yo ezate parce que yo zali intègre. Tomonaki histoire na biso ya Job tellement azalaki intègre. Diable na koyeba na ye na mayele na ye linga kotika batu na kimia te. Tellement Job azalaki mutu moko ya kimia mingi asengi epa na nzambe ke tokende to simba bozwila ye nyonso na nyonso tangu mususu Job akofika pe akotika yo azotambola na kobanga nzambe parce que azana nyonso nzoke ezalaki bongo te. Les vrais chrétiens ata pasi elekeli yo ata makambo elekeli yo lokolo za mutu obengama na nzambe osimbama na nzambe ojira olobi nzambe ya likolo ya sala na se ngai se yo kaka okota na liasi na yo ata embonge eye ndenge nini ata babomeli yo biloko nyonso ata babebisi biloko nyonso sache que yo mutu obengama na nzambe ozali le descendant ya Abraham ozana alliance onzambe apesa Abraham nde alliance oyo ozotambola nango bolamu na nzambe ekose renouveler toujours na bomoi na yo. Nasepelaka na maloba mingi nzambe alobaka alobi ya renouvelaka bolamu na ye chaque matin olelaka parce que oyebi te lolanda kaka selon ainsi dit l'Éternel. Onzambe alobi sala nde salam tambola selon na justice na nzambe ezala yo bapara na yo bakoko na yo bana na yo bana ya bana na yo mutu akomona pasi akozala te parce que yo déjà olona misisa déjà lolenge yo banga nzambe ozali mutu ya maye lolengo banga nzambe oza mutu ya bomoi lolengo banga nzambe eloko moko liboso na yo ekoki koya pe etia yo na nkunda. Yo nzambe alobi le malheur était seulement les justes mais l'Éternel la délivre toujours. Alléluia. Bete la nzambe maboko makati. Sans plus retarder, makotangi na biso na Genèse 17. Genèse chapitre 17, la première verset jusqu'à 8e. Genèse chapitre 17, le verset 1 jusqu'au verset 8, nous lisons le nom de Jésus. Amen.
Lorsque Abraham fut âgé de 99 ans, Tango Abraham a komaki na 99 ans. l'Éternel apparut à Abraham et lui dit, je suis le Dieu Tout-Puissant. Marche devant ma face et sois intègre. J'établirai mon alliance entre moi et toi. Et je te multiplierai à l'infini. Abraham tomba sur sa face. Et Dieu lui parla en disant, voici mon alliance que je fais avec toi. Tu deviendras père d'une multitude de nations. On ne t'appellera plus Abraham, mais ton nom sera Abraham, car je te rends père d'une multitude de nations. Je te rendrai fécond à l'infini. Je ferai de toi de nations. Et de rois sortiront de toi. J'établirai mon alliance entre moi et toi et tes descendants après toi, selon leur génération. Ce sera une alliance perpétuelle, en vertu de laquelle je serai ton Dieu et celui de ta postérité après toi. Je te donnerai à tes descendants après toi le pays que tu habites comme étranger, tout le pays de Canaan, en possession perpétuelle, et je serai leur Dieu. Alléluia. Nasepeli na Genèse 17 la première verset et le konga esepeli singa nzambe kaka onzamba lobi na Abraham soki kaka yo bandiko banga ngai obandiko tambola selonga nzambe nzambe na ko renouveler bolamu na kati na bomo na yo. Alléluia. Amen, amen. Tomoni Abraham na kotosa mungongo na nzambe makambo nzambe asali. Alléluia. Abraham na Sara bazalaki bato nzambe tangu abandiko sala bolamu pour Abraham a changé kombo kaka ya Abraham te mais a changé tina kombo ya mwasi na ye tina kombo ya mwana oyo nzamba pesa ki bango alobi mwana ana kombo le Isaac metokobenga ye prospérité. Alléluia. Amen, amen. Ce qui peut ondima que yosa mwana na nzambe okoti kotika la kana mampasite. Alléluia. Pour ondima que oza mwana na nzambe okoti kotika la kaka te depuis bayeba yo elonyakanda. Il faut pas changer comment. Alléluia. Le vrai chrétien oya benga mwana na nzambe oya atambola kanaliasi na nzambe il faut pas changer combo. Soki babande ko benga yo ya kanda il faut pas benga yo ya esengo ndenge la swahili balobaka ya fura. Alléluia. Amen, amen. Soki babande ko benga yo ndumba ba changer babanda ko benga yo mwasi ya dignité. Amen. Soki babande ko benga yo mobola il faut pas benga yo mozui. Amen, amen. Alléluia. Parce que balobi bisika nzamba le kaka et monanaka yo te pris nzambe aleka liboso na yo ayebisi yo suis-moi aussi olandie habillement ezo changé te langage ezo changé te kombo ya famille ono kumisaka nga kutu soko sakali na nga na kolakisa yo nga na sakalaka te oyebinga ngai nzambe kombo papa na mama bapesanga Marie Claire na boya ya mbonza bapesinga Marie Madeleine donc ndenge na zabo ata mabe ye liboso na nga ndenge nini il faut na sala le tout na sala la kombo ya Madeleine. Alléluia. Alléluia. Madeleine azalaki mwasi ya nzambe oyo tango nyonso azalaki kaka na nzela ya nzambe tango nyonso bandeko yoka kaka ekuti na nzambe tango nyonso bandeko linga kaka makambo nyonso ezala kaka malamu tango nyonso bandeko linga kaka kosangisa bato. Alléluia. Mais ngai na kombo bapesi ngai il faut ekokana. Amen, amen. Soki na l'équipe partout balobi servante de Dieu il faut emonana.
Amen. Nazalaka na nga Marie Claire. Yanke comme ndege yanke nyosho azali komita mbusandenge alingi. Alléluia. Nathalie Marie Claire wana za kombo ya kindoki. But wana za ki trop clair. C'est comme Jinjo na Bonzambe. Claire hein? Polo nga ifoza. Amen. Merci koyo na koma Claire na makambo ya Nzambe. Claire ya mokili na bwakisa. Alléluia. Il fallait pas tangu Nzambe a changer kombo ya Abraham. Ayebisi ye peke changer na kombo ya mwana na yo. Ya mwasi na yo. Mwasi na yo kombo na ezalaki Sarai. Mais longola iwana komaka ka Sara. Donc Sara, Abraham, elingi koloba, batu oyo nzamba longola la kati na sterilité, na kati na minyoko, na kati na pasi, na kati na veglema, na kati na confusion, nzamba mema bango, na kati na bonzambe. Parce que muto aza na kati na bonzambe, akoki kotambola, na kolela te, akoki kotambola, na confusion te, akoki kotambola, na mensonge te, akoki kotambola, na ignorance te. Amen, amen. Yes, my Jesus Korashide. Yo baba neko benga yo mupagano. Mais jusqu'aujourd'hui, ceux qui baluki ba comportement o ezala kati na bapagano. Makoya komona ngo epana yo. À quoi bon d'être chrétien? Alléluia. À quoi bon d'être chrétien? Comment oyo basirnoma yo na mokili? Eza kombo oyo te yoko yana ngopo na kosalela Nzambe. Basirnoma yo ndumba. Ozaka ka ndumba na kosalela Nzambe. Ozaka ka moyibi na kosalela Nzambe. Ozaka ka mutu alokota na kosalela Nzambe. Ozaka ka mutu oya koina na kosalela Nzambe. Ozaka ka yakanda. Siko yebisangani. Kombo ya kikretia wana. Eko yako se pose likolo na yo na lolenge nini. Parce que ceux qui te joignent na ndenge na mwa makanisi na ngamoko. Nathalie, Abraham na Sarah. Tangu Nzamba chanjaki bango kombo. Donc na abiyema la bango chanjaki. Même na bilongi na bango bandeki kwa paraître bon Nzambe. Même na elobeli na ngai. Et même na elobeli na bango. Même na façon ya kotambola. Même na façon ya kuagir. Et chanjaki. Alléluia. Ceux qui va changer Abraham na Sarah kombo. Donc qui va être chrétien. Pas mutu changer ka mutu kombo eza Nzambe. Babande ko benga yo kisika. À ce moment il faut bota parce que soyez pas dans Nzambe. Le lenge Nzamba lobi. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Yo banda ko sambe. O sambe li combien d'églises. Moyen makambo changer ça te. Ezali likambo na yo. Ozo banga Nzambe. Alléluia. Moi, dans Nzamba, tambola la facilité, la rapidité. Ce comment ni makambo c'est comme kaka makasi. Wane za Nzambete. Tam suso sala ke loko no tuna ki Nzambete. Zonga na no simba. Bandana ko bongisa yo na Nzambe na yo. Après quoi avancer. Alléluia. Amen, amen. Aussi comme chrétien. Ozo sale la Nzambe. Musala ezate. Bapagani bazo kamisala bazoso. Mais biso ba chrétien misala ezate. Bati bazo tonga bandako bazo sala makambo ya minene. Biso moye ezate. Celiba nde sonzo lokola likambo. Moye kitisa ezate. Oyebe loko zo memeno celiba. Ozo tambola na kobanga Nzambe te. Parce que ceux qui ont en dehors, il y a ozo mariete. Mais ozo sala makambo nyoso. Oyo ba marié basala. Donc mibali sana yo initili ya konela. Tikala na position. Mais ceux qui ont l'idée, qui est baba la yo, mais pas qui ça yango, tambola na kobanga Nzambe, Nzamba ko multiplier, akopesa yo libala, oyo kopesa esengo, na mobali na yo, na bana na yo, mais à ce moment komona, bana wana bakobenga bango ba prospérité. Nelozo loba, na boti bandumba, na boti bakuluna, est-ce que vraiment, yo, ba changer yo kombo
te. Toki po mwana wana asa la prospérité. Kangama na Nzambe banga Nzambe, sala selon Nzambe. Nzamba changer au combo. Tangu Nzamba ko changer au combo. Na ya bana na yo ko changer. À ce moment ba ko benga bango ma prospérité. Mobile nanga zo ka musala te. Mwasi nanga boy. Mais yo nanu pas nini yo sosali. Parce que la Bible nous dit, si toi tu crois, tu seras sauvé. Toi et ta famille. Est-ce que oteya ka mobile no? Oteya ka mwasi no? Oteya ka bana na yo? Mabe etikali mabe. Malamu etikali pe malamu. Mutu ayaka ko effacer mabe na biso eza Nzambe. La ko effacer yango ndegeni. Tango yo reconnaître ozwi décision. Olobi à partir à lelo ngai na libota nanga na kosalela Nzambe. À ce moment Nzambe a ko effacer. Soki ti lelo zo Nzambe passé na yo eza kaka ndenge wana eza passe. Makambo prier sans cesse. Ozana mabe 4. Olobinga na tika ngalo kutaka Allah. Ndenge na tika boy quand même Nzambe fare nzele bolam na ye alliance na ye devant ngai ngala tika kala. Mais na comprendre te sikoyo makambo ngo ezobonga kaka te na tika ka. Otiki lukuta ebongo muyibi. Nga muyibi kutu na tika kala. Nalinga peko vandere no. Alléluia. Muyibi na tika kala yo vandi ngapena vanda mabe. Amen. Mabe na sali mabe. Après la moto. Dans qui connaissait les passes. La bataille quand même à ton lobby et bongisi ngai. Bongisi ngai. Alléluia. Na bongi quand même. Tika sona vanda na la kisakasi mwana na Nzambe. C'est l'œuvre de l'Éternel qui te bénira. Amen. Entre parenthèses na boîte. Amen. Oh ngala tika moibi. Et bongo kindumba. Ngala tika kindumba. Et bongo lokuta. Ngala tika lokuta. Et bongo ko juger bato. Ngala tika langa ko juger motema lukunya. Ngala tika kutu motema lukunya. Et bongo ko panza makita. Wana nde grave surtout na Kinshasa ko panza. Nzamba lobia yana sija ko sangisa. Yo spécialiste na ebite soki mbelindi ya Satan. Yo tambola kalago bisika yo sole kaka. Il faut ka batu bakabwa. Soki batu bakabwani yo komi ko sepelo beta mabo. Omani tango osala ka batu bakabwa. Yo pe na bolamu na Nzambe okozwate. Parce que Nzamba lobi linga moninga na yo ndengo milingi yo boko. Okomona Nzambe à travers ton projet. Mais si quand tu yo sur mon Nzambe ngana sambe la kashaba la binemi quartier mo binemi la mama na yo na papa na bande ko ngana sambe la ngala binisa ki prophétie za mabeta bando ki pe ba bisa prophétie ba ko sambe pe na moto et loko ka bando ki ba ko kate za miracle parce que miracle za ya Nzambe akoye biso pe makambo za ya solo si kwa orienté o kota na miracle place wana ndeza na sepelaka na vieux Jésus nanga parce que ye penza ana biloko mso apesa accès na diable mais mususu il faut ka yemo neti ba biloko miracle wana il faut ka Nzambe. Alléluia. Amen amen. Makambo miracle ezaka ka Nzambe ye moko tapesa ka miracle. Satan akoye biso na famille no bandoki bazali o vérifier pe moni bango aya ko sikisa sikoti ndoki akali ona sili sabaki sili susu pouvoir et makasi. Alléluia. Amen. Tobo maye bobomi e komi tango bola musae akotite na ola musae sa kufina e mais siko ya Jésus ce qui a mbala moko nikuwa kuto ezanga vie Nzamba pesa ngovi. Alléluia. Et le kongala sepela kana Nzambe nanga parce que miracle ezaka ya Yesu. Apesa accès na diable était à côté na domaine na miracle. Alléluia. Omoni ndenga sala ki pona Job. Pona Abraham. Alors akeko simba ko bota ya Abraham na Sara. Moyeba bota ezate. Vieux Jésus aya lobi tala. Yo banga kanga. Soko bangi kanga. Na opeso biloko nyonso ya moki. Peko ko bota bana wana na kobenga bango ba prosperité. Abraham ayoki atosi. Balobi kaka ko changer kombo na yo tena ya mwasi
na yo. Est-ce que Sarah na Abraham babota maki na libota moko? Po ba changer bango kombo. Donc elingi koloba soki nga na yo tozo banga nzambe ata tobota mi même père même mère mais lokola tobota mi na kati na Yesu Kristo bolamu onzamba kosalela nga akosalela pena yo. Kombo onzamba ko changer nga ako changer pona nga banda ba changer nga ko ba koma mara martele no ba changer. Soki kana bandi ko vérifier zela la otam monde na zabo porte par porte. Na opi makana ba ero na monike batu bulu yeke. Na okuto na kofi. Na okuto na kotonga. Na okuto na bar. Na okuto na boîte de nuit. Na okuto na hotel. Siko yebisanga. Alliance nzamba pesanga. Alobi ngai, mukolo nzambe ngai atindanga. Ayebisanga na bandoto atindanga basali na nzambe ebele. Ba ayebisanga makambo ekosala malakati na ministère soki na ndimeli. Siko bandanga na sina ndimeli. Na teyo ondimi nzambe. Ozobenga kaka Seigneur Seigneur. Moyo kota na alliance na ngai. Ya guérison miracle exacte. Nyoso tozo sambela exacte. Pourquoi exacte? Parce que osa intégrité. Alléluia. Osa intégrité. Muto ya tambola kana kobanga nzambe. À ce moment, liloba o elobi la kati na psalm. Les malheurs étaient seulement les justes et les seigneurs l'en délivrent. Donc ils sont kozo tambola na kobanga nzambe. Ata pasi, ata minyoko, ata bandoki banzingi ndako na yo mobimba. Nzambe na lola ako justifier. Alléluia. Malheur mususu utake pa na nzambe te. Biso moko batunde to fongolaka. Porte ya malheur. Alléluia. Amen, amen. Surtout jalousie. Jalousie, haine. Et comme il a dit, il pose à autres, et pourtant la terre, na kati na matière, je dis, batala motema na yo koleka biloko nyoto nde vie ezali. Mais ti lelo motema ni banga luku, soki lungunya soki luku, mama nzamba pambo. Jusqu'à quand il y a la pharaon. Dans la pharaon, kufa mabe, na yebi tombo ya pharaon. Pharaon kufa mabe. Nous autres on a ébilié ya bandeki. Quel sabotage! À cause du péché. Spécialiste ya kokende kotika baninga na ka hôpital wana bazaka kana mbeli na fourchette on dirait ba olia ba kipo na kolongola se. Tala niveau zalé. Spécialiste. Yo moko kutu obenga ngoli ya nzimbikambote. Omoni hapo zamba ko pesa yo libala moko siko basengi yo mwana bota siko yo komisa papa wana yo siko yo asiati na ye mwana wana na libunde bilier ya kotsa ka fourchette na mbeli okoyeba amen koyeba mabala ya batu misuka kaboy oza kitoko tellement motema eza mabe yango etindo pe na biloko ya bongo yo ozelaka te ozaka presse na vie presse okoya kolia biloko ya bololo ememi yo na hôpital. Alléluia. Omoni tiare lokola ezalaka presse eyokisaka mutu soni bisika nyonso mutu oyo aza na diare vanda pembeni na ye na yo moko za na ngote na ye bino nyonso bokomi mal à l'aise na soni et puis bato nyonso bakimaka ye parce que soki alingi atelema pufu ekwe yoka soni ndenge siko comportement na yo ekomi lokola diare presse kakobima nakobima wana bimisi biloko ya solo mabe sikomi biloko ya solo mabe na bolamba nzambe na bato nyonso basani tala soki bato nyonso bakimi yo siko okomona nzambe à travers qui. Alléluia. Amen, amen. Amen. Et ça, là-bas, mususu oya mabe, il faut bakima. Oya bonzambe, il faut nzamba renouveler le siko bola maliasa sika. Atele miso siko bato ya malamu. Oyo okotambola na bango la destinée na yo. Pour à ce moment bilaka na nzambe, emi kokisa kati na bomoi na yo. Alléluia. Nani de pour aza chrétien. Parce que n'est pas bon. Au banda l'église à moi marité. Yo moko yebi bisiko banda. Est-ce que basi va changer au Congo? Kuna ozaki ka célibataire. Ozaki ka chômeur. Pam
okomi akandenge moko mais mituna bapasteur bato mani pasteur ana zamba bien ça comportement nga bapa wala bakoki obenga ta pasteur yo te pasteur ana problème te pourquoi bandimi baza kaka bamususu bazoya problème est-ce que pasteur bato ana problème amen pasteur ana problème te bible lobi yo landa oyo ezobima na kati na monoko ya basali ya nzambe ya mabe osala nini ya malamu osala nini motiko yo ozwaka ya nini pasteur atasi ya débordé akotia ya kaka quand même liloba na nzambe mabe na ye ye ndakoyeba kosambisama koleka kutu yo nanga amen combien de na charge de fait pozo lingo kima tala problème eza ya kokima te problème ezali tambola na kobanga nzambe changer kombo longola lokuta bacha kombo ya vérité longola kinduma babenga yo fi ya classe alléluia pas changer babenga ta sere moi babenga sere ezate depuis babenga ka anyo moi ba lo ba sere anyo ezate kasi po sere wana po ebengama batu wana molimo mosantu nde kokota bango nde babadi kobenga sere anyo soki molimo mosantu nane koti batu wana te po na kotia sere kingana soki yo nano change te on mérite ki sere no frère wana te po ba change yoko amen Jésus donc il faut vivre quoi alléluia amen amen il faut vivre quoi soko ke pa nganga ayem soko yibate otosi ayem soko kende ko boma mutu otosi mais pour l'ensemble ayem soko katika mabela ndanga ndeko mi problème nganga wana nanya kelai amen bandingo bakosaka yo nanya kela bango balobi yazali mukeli ya likolo nase mutu akela nzambe azate nzambe nde akela batu yende akela biloko nyonso ya se ya mokili l'or et argent appartiennent à Dieu bomoi eza ya nzambe sikoyo mutu oyo ozokende kolanda asala statut na ye ekeko wana simba ye yoka makasi nzoto ya mutu ata eza makasi kameme kondenga ta ndambo ekeko wana yoka makasi lokola problème apart na ba esprit wana neko tambule ko koma tinda ngoso ki wapi na kindo keke na normal bo asala na yope na physique bo o mona ngo alléluia nganga yemo ko pauvre zo sengo 1000 fois ça le bozu mais mutu oyo asenga ka bozu oyo apesa ka bozu asenga kate ya lo pia sana nyos siko zo senga pa ngala yo to yaka ba di ba offrande ba show de grâce elle mo to pesa za beti mais za ba pesa ka bisoka tala bolamu na zambe ndikisa pour asia renouveler bolamu alliance na ye likolo ya ngana yo problème eza wana pour promesse kokisama il fallait totambola na kobanga zambe alliance ya nzambe eza ya moto nyonso na se ya boki mais likambo siko ezalaka wana eza likambo ya promesse haleluya nzambe aloba na yo kozala nani alobaka na yo kozala ndenge nini alobela na bandoto alobela na basali ya nzambe alobela yo meme na bakamarade na batu na bamamo na baoyo bayebi yesu te nzambe alobela yo sikoyo omoni oyo evandisi biso boye alliance na nzambe nde moto evandisi biso boye sikoyo promesse ezali kaka na baoyo batambolaka na kobanga nzambe haleluya kosala kokota la confusion te osangisa omélanger nani lotoko na whisky okokufa omélanger lotoko na whisky te opesa mataliase mabete na bandoki na banganga na batu mabe baza na alliance na nzambe siko bana na nzambe mpona koyeba bango okoyeba bango na bilembo ya promesse abadi kosabe azaki célibataire abadi azaki mobon akomi mosui azaki muto mabe atiki akomi sale na nzambe na kobanga nzambe azaki muto baze kwa moki akomi yebe na nzambe azalaki muto abande kotinda bato na mabe aboyi abadi kotea nde promesse haleluya nde promesse alliance eza na mokili mobimba mais promesse eza destiné kaka na bana na nzambe kaka na bana na nzambe olingi promesse na nzambe oya kokanganga kati pambo tindelanga
basoda ke olobaki na ngala kobala ti lelo nazobala te yo moko ozotambola kobanga nzambe te ngala ala problème nzambe ayebisi nga okobala oza na mobali nzambe ayebisi nga okozwa mosala mais nayebisi yo mpe nzambe na makambo ayebisi nga tambola na kobanga nzambe yo alingi te siko okomi kolo ngala ala problème. Alléluia. Nzambe arenouvellaka bolamu na ye chaque matin mpo na yo ntongo osokela bandi milelo yo bandi korenouvele mabe me ntango obandi korenouvele mabe yo moko précipité nzambe siko nini ekoyela yo na vi na yo mabe nzambe ana problème. Alléluia. Nzambe bakorompwaka ye te oyala baofrandi na yo lobi lelo nakorompre nzambe nanga na $5 yo oza na mbongo koleka nzambe omeni na ofrandi donc eza agréable te. Bible écoute lobi avant oya na ofrandi na yo tia na kitunga mpo nzambe agrée yango ifale nini obongisa nani na nsima na yo otiki baproblème ebele na ofrandi nzambe bakorompaka ye te mpo bozwi nyonso etonda na ye nani aza na bozwi oyo eleki nzambe lisemoki moto te. Halleluya. Yo kokorompre nzambe na ye neloko te parce que ya monaka bisika nyonso ata na se ya mai nzambe amona. Halleluya. Betela nzambe ba betela nzambe maboko makasi betela ye miliongo façon ozobeta miliongo na